cobalt. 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 Bon, ils ont pour la première fois, bon, je ne sais pas. Ils faisaient la cobalt ou bien cobalt. Le bas dans nos biens. Donc, ils ont cobalt ou bien cobalt. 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 Ils faisaient la cobalt. Bon, on a dit qu'ils ont la cobalt à maille. Merci beaucoup. Cobalt, ils ont la cobalt à maille, ils ont la cobalt à zamba. Cobalt à maille. On s'en vient bien fort. Merci beaucoup, merci. Cobalt, vous allez cobalt à maille, topé cobalt à zamba. Cobalt, c'est bien cobalt. C'est cobalt, cobalt, c'est bien cobalt. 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 C'est petite ampoule. Ampoule à mouquet. C'est une petite ampoule. Merci, Ming, une petite réponse, c'est pas population. Purchase your tracks today. Cathy Kapesa TV. Cathy Kapesa service trader chef Cathy Kapesa ni tazi. Yes I. Cathy Kapesa TV. Ayo. Cathy Kapesa TV. Ayo. Cathy Kapesa TV. Ayo. Cathy Kapesa TV. Ayo. Abonnez vous. On a causé la l'actualité, théâtre, colorate, musique, n'a pas l'en pas, on y a kinzala, kobanga bangate, n'étazini mobima, et si va valida, on y a kinzala, kobanga bangate, n'étazini mobima, et si va valida, pour un mariage na yo, ne koko banga bangate, oh, service traiteur, katika pesa, kope sa ma solo. Bonjour Balandi Yakati Kapesa Balandi fidèle Oyo Balandi Rabiso Tango Inso Tongo Midi Pokwa Biso Tozana Bide Logo La Pantona Mukaba Toye Awa Na Site Yakinko Lepo Na Kotuna Mituna Logo La Momesano Leta Li Kotuna Kamutuna Mako Oyo Komo Nango Kobalte Kobalte Bato Bele Baebi Ango Bamusu Baebi Ango Te Yango To Kiti Sur Le Terrain Totuna Le Kobalte Kwa Population kinoise, précisément où il y a commune touristique et yantele, balo belabiso, kobalt et zalinini. Tout à l'heure, on a bien bandi à Cathy Kapesa TV, pour partager les bisous, ba émission, pour tout à l'heure, ba commentaire, ba j'aime, y a un des salarabiso, ba bien, côté la bino, ba image à vous, n'est-ce pas, bisous, ma casse, toi qui n'est qu'au quitte, n'a site touristique, et pour tout le monde, ba information, y a une émission, ou bien un magazine, c'était un magazine éducatif. Et on a pour nous éduquer, bana bande, ko batata, ba maman, ko divertir et les sous. Il y a un toyer, to sengi na bino, pour pas abuser confiance, loco la pantoune na mukaba, toko décevoir bino tam ko lomo kote. Merci à trop, to bandi. Bonjour. Bon. Bien. Comment on est? On a Albert au pétan. Merci Ndegomba Albert, toi tout n'as pas monté mon corps, hein? Cobalt, zali cobalt ya mai, tope cobalt zamba. Ah, ils ont cobalt ya mai. Merci beaucoup. Tu as dit que tu as dit papa et Awa. Bonjour, Nico. Bonjour. Comment est-ce que John? John, un gars Valentin. Je suis un gars qui a mobali. Cobalt. Tu as dit ya mai, tu as dit ya zamba. Cobalt. Cobalt, tu as dit ya mai, tu as dit que ya zamba. Et ça, c'est quoi ça? Cobalt, tu as dit que tu as dit que tu as dit que bakana série ya mituna na biso liko kokoba ali kokoba atali na mabele ya kinkole na komina ntsele tali kokoba kotala tala kaka liko tozali ko lande population po na bino mituna baliko seka baliko sepela meboko mape ekota pe boye ba makamonini ozali ko leka na république démocratique di Congo. Bonjour papa. Bonjour. Boni. Bien. Na Valentin yo komo nani? Rodi. Natuna cobalt ezali koba ya mai tope koba ya zamba. T'es bleu vraiment Valentin. Ozana ngote. Bonjour père. Bonjour. Boni. Bien. Combo. Comment on a Edis? Edis c'est cobalt koba mai tope koba zamba. C'est cobalt ezali minerai. Pepe, on a ça ça mais en tout cas ça va. Merci beaucoup. Mutu nezaka moko boy. Comment on a? Comment on a Junior? Junior. Toi écoute na cobalt ezali koba ya mai tope koba ya zamba. Cobalt. Cobalt ezali koba mai. Toto na kamutu na moko. Bonjour père.
Je suis un cobalt. Cobalt, Eza koba ya zamba. Bonjour chef. Bonjour. Baluka boye. Kozala na kanda tena mono. Na kanda. Ozo te yo ne mutosonga misa makambo makambo ya mkongo. Eza ngai. Kombo. Kombo na nga frère Jampi. Frère Jampi, ah bien aimé Jampi. Cobalt ezali koba ya mai to pe koba ya zamba. Eza koba ya mai. Ya nini? Ya mai. Bonjour chef. Bonjour. Boni. Bien. Comment la Nestor? Nestor. Mutu saka moko bandi. Oy balanda katika pesa balanda yo. Cobalt ezali koba ya mai tope koba ya zamba. Merci beaucoup. Balade ya ambiance amakasi, ambiance amakasi. Tozali ko ya ndeko mbali. Bonjour. Bonjour. Comment? Jérémy Jefté André. Ah ba comme belle bongo. Bon, na zam sala nzam. Merci beaucoup. Tozali ko tuna kaka mutu na moko cobalt. Ezali ko ba ya mai tope ko ba ya zamba. Cobalt. Cobalt. Bon, ils ont pour la première fois, bon, je ne sais pas. Il faisait la cobalt ou bien cobalt, hein, le bas dans nos biens. Donc, ils ont cobalt ou bien cobalt. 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 Ils faisaient la cobalt. Bon, on a dit qu'ils ont cobalt et mal. Bonjour. Comment on a dit? Bien merci. Bien merci, hein. Tout le monde a dit cobalt. Ils ont dit cobalt et mal. Ils ont dit cobalt et zamba. Cobalt, ils ont dit cobalt et mal. Ils ont dit cobalt et zamba. Cobalt, ils ont dit matière. Le cola cuivre, aluminium, les cobalt et zamba. Les yangwana? Katika pesa TV bo ebi etiser na nga ya bien bo yaza ba kota ba Canada ba state ye kuna partout so bo bengi e pona masolo ya service traiteur Katika pesa zawana azape na chaîne na ya télévision Katika pesa TV ba o nyoso ba linga pe na balambela bango bien na ba fête ye a se déplacer bo mona ka service traiteur moko e bonga e tonda e soin kuna mini ba zarate o ba jemo bo ete za rate ba prix abordable et surtout so bo bengi bo bisse de la part de site Arapache totala ki spot en tout cas a retour ba prix pour le service traiteur na bino fête ya mariage colossal des grades académiques anniversaire Katika pesa zawana bo bengi na numéro au de chewana bo ke na ba page na nyoso et puis bo s'abonner la chaîne na ye Katika pesa TV vous allez décider quoi voilà. Comment maradoche mutombo manya massa pour ça Jésus. Ah ngai comme na Valentin na moi na se bena comme na yoko balte ezali koba ya mai tope koba ya zamba. Koba tza koba mai tope koba ya zamba. Aza koba ya zamba tza koba ya mai te. Non na bosani. Merci beaucoup chef. Bonjour père. Bonjour. Na moni ozala musala. Combo. Comment la mané? Mané, ah, cobalt. Ça parle qui nous? Président, faut sauver Bisso. Cobalt, ils allaient cobalt à Maï, tebe cobalt à Zamba. Cobalt, c'est la matière première. Hein? Matière première. Monsieur dit, hein? Merci, cobalt, ils allaient cobalt à Maï, tebe cobalt à Zamba. Cobalt? Et ça, cobalt là? Merci. Merci.
Bien. Comme Alain. Mais Alain, cobalt, ils allaient coba ya maï, topé coba ya zamba. Banela, cobalt, ils allaient coba ya maï, topé coba ya zamba. Ah, on est dans cobalt. Bonjour papa. La monina colina, c'est Olingo Bembuka. T'as les cobalt, ils allaient coba ya maï, topé coba ya zamba. Cobalt. Eza koba ya maite ya zamba te. Eza nini. Eza koba. Eza bo koba ou te eza français. Bonjour chef. Oui bien. Combo. Mais c'est Franck Omana. Mais c'est Franck. Koba ou te eza li koba ya maite pe koba ya zamba. Cobalt eza koba ya maito ya zamba te tous les deux eza yango te eza cobalt eza matière première autozana ngona RDC. Bonjour mon ofani bebo lembi boy toto na mutu na moko cobalt eza li koba ya maito pe koba ya zamba eza koba ya zamba. Merci biso. Bonjour chef. Bonjour baluka boy Merci, merci. Salut Kokoba. Tozoya. Bonjour père. Bonjour. Boni. Bien madame Makasi. Kumba kumba. Kumba wa maeta wa. Talaka ka. Ngai volante combo. Ngai mlanga panyal. Oh, tayi ko tuna cobalt. Zali koba ya mai tope koba ya zamba. So ya cobalt. Na lia koba. Cobalt za koba ya zamba. Teza pe koba ya mai te cobalt za kweza matela na zamba. Matela na zamba. Eh. Ngola ni. Kolta cobalt o ngala yebya. Koba. Merci chofa. Bonjour père. Bonjour. Moi, on a veillé. Oui, non, on a veillé. On a veillé. Toi, tu n'as qu'à monter dans mon corps. Cobalt. C'est le cobalt à maïto, le cobalt à zamba. Cobalt. Bon. Cobalt, c'est ma matière première. C'est la matière première. Hein? Ah. Question réponse. Bonjour père. Bonjour. Ne rappelez ces réponses. On est à Italie, Moko. Combien d'années? Punga Justin. Punga Justin. Cobalt. C'est le cobalt à maïto, le cobalt à zamba. Cobalt ezali minerai na biso oto zalaka nango na est. Na est. Bonjour. Oh prêtre na mono na musala. Toto na mutana moko monani. Fini. Comme fi comme no fini. Na to na ka mutana moko cobalt. Ali koba ya mai to pe koba ya zamba. Cobalt. Wana wewe bata sheza koba mai sepe koba mai ya. Mizami bali tala koba so ladia cobalt. Ya na ladia. Ezana muku wate na banzi ya. Meza koba zamba to pe koba ya mukili. Ebe koba mai. Aza koba mai. Madame Combo. Combo la platini. Platini. Ah, ma salanga platini. Cobalt, zali koba ya mai tope koba ya zamba. Cobalt, c'est bien cobaye. Zaza cobaye, hein? Dans cobalt, c'est bien cobaye. Cobalt. Cobalt. C'est petite ampoule. Ampoule à mouquet, hein? C'est petite ampoule. Bonjour, père. Bonjour. Combo. Joseph Mukadi. Joseph Mukadi, ngai Valentin. Cobalt, zali koba ya mai tope koba ya zamba. Cobalt. Là, comment pour la mouquette? Un peu la mouquette, hein? Pas besoin d'un dacou. Ah! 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 Merci Pingi, la réponse est possible. Bonjour père. Bonjour monsieur le journaliste. Merci beaucoup. Comment on a dit Valentin? Comment on a dit Teddy? Teddy, merci beaucoup. Cobalt, vous avez dit Cobalt, il y a Maïto et Cobalt à Zamba. Bon, cobalt, c'est koba ya maite, c'est pe koba ya zamba te. Pour nanga za matière première, c'est richesse na biso. La série à mituna. Bonjour grand-père. Bonne. Répondez ça te. Ana lelito. Bonjour maman na biso. Bonjour papa nanga. Bonjour na Cathy à Bay à commerce. Combo. Comment maman Julie? Maman Julie, hein.
Natuna mutuna mako mama na ngai. Cobalt, ezali kobaya mai to pe kobaya zamba. Cobalt. Oh. Na ebite soki richesse, soki nini na ebite papa. Ebite so le nini. Ah, kasi na ki cobalt. To za rapena richesse moko boko mona ngo cobalt za rabongo te. Super. Bonjour papa. Comment on est? Modeste. Modeste. Tu as dit que tu as dit cobalt, tu as dit que tu as dit que tu as zamba. Cobalt. Cobalt. Tu as dit cobalt. Tu as dit cobalt. Tu as cobalt. Tu as zamba. Cobalt. Zamba. Ya zamba. Bonjour père. Bonjour grand chauffeur. Bonjour grand père. Les maniements, kumba kumba. Yo ebi. Tala kaka. Cobalt, zali koba ya mai, tope koba ya zamba. Cobalt. Cobalt, zali ni tete koba ya zamba, ni tete koba ya mai. Cobalt, zali matière. Matière nini. Pour toi ebi que matière, ya zolo peza matière, tout monde peza matière. Te zali wa or. Bonjour grand-père. Bonjour. Ah, mon la tiki toko Nala da kito ko tuzo tinja sati. Tala kaka. Cobalt mutune za mko cobalt za koba ya mai tope koba ya zamba. Cobalt. Ah papa cobalt za koba ya mai te za koba ya zamba pete. Za nini? Cobalt. Cobalt za li Iza ba produit na biso. Produit nini? Ne, na biso ka iza ba produit na biso. Ba produit e belé. Ba produit e belé. Savon pe za ba produit. Iza pe produit ou ti pe na eloko moko e bimisi savon. Iza ba produit minéral na biso. Minéral na biso. Merci beaucoup. Bonjour grand-père. Bonjour papa. Boni. Malam. Docteur. Cobalt. Ya zamba. Bonjour papa. Yone muteki liboke awa. Ngolo pe zali. Ezali. Ah mama na ngai. Cobalt zali koba ya mai tope koba ya zamba. Ezambi si ya mai. Bonjour papa. Boni. Bien. Combo. Divine. Ah, ya divine. Cobalt, zali koba ya mai tope koba ya zamba. Eh, wana ebi na ati. Ebi de. Eh. Tiko bo mangana elengi boy. Boni. Bo mangana elengi kani sem. Oh, sabe na asenga papa. Me mama. Bonjour papa. Combo. Sarah. Eh, mama Sarah. Cobalt, zali koba ya mai tope koba ya zamba. Bandeno question. Cobalt, cobalt. Ezali koba ya mai tope koba ya zamba. E koba mai. Hey, papa boite. Mama, una mwa beta biloko bien awa. Eh, makasi papa. Yo no leza biso ah na kata kinkole. Makasi spaghetti na maki. Batango be mayonnaise. Mayonnaise ofele gratuit. Ah, mayonnaise gratuit. Mama to tuna mutu na moto profite pe mbala moko na musalo zalo zali ko sala awa. Cobalt zali koba ya mai to pe koba ya zamba. Cobalt. Cobalt. Oh, cobalt. Cobalt engine. Engine. Ah, yango fa mama na biso. Zali ko koba, zali ko koba na sega mutu na. Bonjour mama. Gate. Boni. Gate kuna. Na moza osa musala awa. Mama Balandi balingi balingi balanda yo cobalt zali koba ya mai tope koba ya zamba. Na boy. Koba zamba. Na boy. Na boy. Na boy. Oh, zonyo wa makasi. Tolonyo kama na Congo, bobo ngisabiso Congo. Ya solo hein. Bo changer, tolonyo kama, biso bana mboka. Merci beaucoup. Wala mino ko sala boye. Bah toi tout na suko mutuna suko moko ba ba konzi ba yoki yo. Mpe. Cobalt zali koba ya mai tope koba ya zamba. Ah. Cobalt. Cobalt, cobalt. Koba mai tope koba zamba. So ya cobalt. Ulia de kopeza na mukuwa. Ah, so ya ndiza.
Eza pona oto zomona na mboka. Kombati ezali tozo se combattre biso moko tozo a vina biso. Hey, bonjour. Boni. Ngema. Ngai Valentin yo nani? Komona nga Mike Musisi. Mike Musisi. Tozali kutuna cobalt, ezali koba ya mai to pe koba ya zamba. Pardon. Cobalt, ezali koba ya mai to pe koba ya zamba. Koba ya mai. Koba peza pena mukuwa to soli anguti. Oui, eza na mukuwa, eza na mukuwa. Ya mukuwa. Wow. Merci beaucoup. Bonjour, bonjour grand-père. Bon, bonjour. Boni. Malam. Nga Valentin, yo komonani. Bon, je m'appelle Lena Lambo. Lena Lambo. Oui. Cobalt, ezali koba ya mai to pe koba ya zamba. Cobalt ezali lu mo ezana ba zamba kuna biso to ebiango te to bika koba mai. Ezana mukuwa bona mukongo. Merci beaucoup papa. Boye. Bino moko boyoki talaka ambiance boy ambiance kitoko na kinkole esika maboke utaka bozali koyoka ma ba réponse ba musu bali koloba ko ba mai ko ba zamba ezali ko bezali na mukuwa na mukongo yo moko bino moko boyoki ambiance boy soki na katika peza te wapi disusu bo kontene ko laike ko eme pona bino toke nekine na se ya mai toke ne ko kundula makambo e batama na katika peza toke na bino likolo. Merci beaucoup. Bonjour père. Namoni opendo bete baso bakanda na bulo eh. Nameda gene na bulo eh. Ah tala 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 kayo komo na ninga Valentin. Komo na maître Ibu eh Sami. Maître Ibu. Eh toi tu na mutu na moko cobalt. Zali koba ya mai to pe koba ya zamba. Hein? Cobalt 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 zali koba ya mai to pe koba ya zamba. Père. Ah, bonjour papa. Les grands maniements. Ouais, yé, yé, Eric Kenjo, mon Nzambe. Ah, mon Nzambe. Mm. Ngai Valentin, mutuna moko kaka toyo kutuna yo. Cobalt, zali koba ya mai, tope koba ya zamba. Koba ya mai. On se liango déjà. Aliango, ça va bien fort. Merci beaucoup, merci. Ah, Eric. Bien, yeah, yeah. Musa yezo lega nini ah. Musa lega kitoko na sa. Tana no camera na sa pon awa. Ah. Yonde mutu kangi na sa pon awa. Ngai kuka ngandi ku ado ba mekanisi pe bazali. Bazali eh. Bazali bele. Eh, profite tout la pe mutu na moko ba tre ba ye ba yo. Bien. Cobalt. Ah. Cobalt zali ko ba ya mai to pe ko ba ya zamba. Cobalt. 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 C'est la compagnie. Tu as tout le cobalt. Ils zamba to. Is that Zamba? Si go cobalt, is ali koba ya mai to pe koba ya zamba. Cobalt. Cobalt to koba. Cobalt. Is ali koba ya mai to pe koba ya zamba. Là on a échoué. Père, bonjour. Bonjour. Combo. Comment on a Glody? Glody, hein. Merci beaucoup. Cobalt, zali koba ya mai to pe koba ya zamba. Bon, cobalt, zali koba ya mai to ya zamba pete. Eza ba produit na biso to zana kati ya mabele, produit sous sol, c'est le makambo etali. Eza pena cobalt to ninte. Ya ya. Câble. Oh, maître, nous avons ma belle awa. Combo? Overdose. Ah, overdose. Ah, il y a des moutons qui sont awa. Tu es comme la cagnotte, tu vas ouvrir ma casse, tu vas ouvrir ma casse, tu vas ouvrir ma casse. Ah, t'as la cacao. Tu es éduqué, tu es éduqué, tu es la pisse sur le cobalt, tu es la cobaye à maï, tu es la cobaye à zamba. Mais na boy bana to na bay no bo mete fola to na bo mela solo ba keso na so e wani na ko répondre à micho na no mal à la tête. Bonjour manima. Bonjour mon papa. Nga Valentin combo. Comment monsieur Jean? Monsieur Jean. Ouais. Monsieur Jean, cobalt ezali koba ya mai to pe koba ya zamba. Koba ya zamba.
Koba? Eh, ya zamba. Katika Pesa TV, boyebi etisere nanga ya bien bon, yezanga bakota ba Canada, ba state ye kuna partout. So bobengi ye pona masolo ya service traiteur Katika Pesa zawana. Azape na chaîne na ya télévision Katika Pesa TV, ba onyo so balinga pena balambela bango bien na ba fête, ye a se déplacer. Bomona ka service traiteur moko ebonga etonda ya soin. Kuna mini bazara te o ba jemo robo ete za raté. Ba prix abordable et surtout so bobengi bobi c'est de la part de site Arapachi, total qui spot en tout cas en retour ba prix. Pour le service traiteur, la bino fête, il y a mariage, colossal des grades académiques, anniversaire. Katika Pesa Zawana, vous pouvez aller à numéro au de Tchewana, vous pouvez aller à la page de Nyoso, et puis vous abonner à la chaîne Naye Katika Pesa TV, vous allez décider. Voilà. Merci mingi bouti ko landa ba réaction topé ba réponse ya bandeko na biso ya kisasa bana membre bana ntele bouti ko landa ba réaction ana na yebi malamu ete réaction ana sepeli si bino et sepeli si mama Katika Pesa et sepeli si petit Katika Pesa et sepeli si mama Eliane et sepeli si mama Kapache et sepeli si balali nyonso ya Katika Pesa TV to ali ko pesa réponse ko balte za nini le cobalt c'est un élément atomique et cobalt ils allaient matière première le quoi la manganèse hein. Cobalt est un élément atomique par sa définition, c'est un métal blanc dont la dureté et les composantes chimiques permettent de faire les alliages solides pour l'industrie métallique. Et aussi par exemple les cobalt peuvent servir également à confectionner les colles, les savons, même le pinet selon la demande. Yangwana métal et cela comme makambo ebele. La République démocratique du Congo, première productrice de cobalt na mokili mobimba. Elle abrite 50% des réserves de la planète, principalement localisées dans deux provinces, la province du Haut-Katanga et la province de Lualaba. Bandeko balandi emission abino esuki kaboye mais esuki te soki likambo akoloba soki mutuna bokomela biso soki ba critique bo critiquer biso biso pe nzela ya kolanda pote toza bato muta kokana mukili azati. Merci mingi na confiance bo pesi biso toko décevoir abino ata mukolo moko te. Ciao, à la prochaine. Abonnez-vous pour ma cause à l'actualité. Théâtre, colorateur, musique, n'en parlons pas. Oyokinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Oyokinzala, Kobanga Bangate. Et ça finit mon bimba, et si ma valida pour un mariage na yo, ne koko banga banga teo. Service traiteur, Katika Pesa, et qu'on fait ça ma solo.